atikala mfumu na mapate ya RDC, The King, Nkumu, leader, mfumu, compagnie africaine d'aviation Fly CAA, mosala salaka, kosepelisa ba passager na kitoko, CPLAS toujours, wana mission mipesa, bakisa assurance ya sécurité na ba vol na nyonso, kasi tika tu bisabino que Fly CAA a mamika koko di koko na accent ko na ponctualité pe régularité na CAA ezalaka te o bayebisi yo vol ekozana ba 9h yo pe oyena bakifunda na nyonso okoma boye o elongwe 9h ekomi 14h embadi oya kobeta miso lokola kapopwe na aéroport awa soki balobi 9h etikali 9h koya na yo kutu retard te po okolelebele pamba ponctualité nde affaire na bango et bongo côté régularité kutu tika na yo pardon po ba vol erataka te na ba fréquence nyonso ya ba différents vols na ba différentes destinations et ezalaka respecté kitoko. Fly CAA mojalisi bana mboka na bapaya esi bandima yo mfumu The King. Mardi, et là, merci pour vos bébés sur la télévision. On a pour la journal, il y a peu pour la peuple, la journée pour le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a commencé le lundi 4 mars, na Doha, na Qatar, pour la visite moko, il y a 2 jours, et pas wapi, à Koubete, qui m'a solo, na renforcement, il y a coopération bilatérale, pena, échange commerciaux entre Qatar et la République démocratique du Congo. Héritier, Mapinde Mingulungu, a pesibino, pas de détail. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a commencé lundi na Doha, na Qatar pour une visite à travail il y a 2 jours. Une importante rencontre pour renforcer la coopération bilatérale et échange commerciaux entre Qatar et la République démocratique du Congo. Na première journée, il y a mission na chef de l'État à visiter l'ambassade de RDC na Qatar où il est dirigé et par son excellence Madame Valérie Lusamba Kabeya, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de RDC na Qatar sur place. Président Tshisekedi ayambaki ba civilité ya personnel ya représentation diplomatique oyo avant akutana na ba représentant ya communauté congolaise oyo bazali basé na Qatar. Penasima président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abetaki masolo na délégation ya ambassadeur ya ba pays ya communauté ya développement ya Afrique australe SADC na Mokuse oyo bayaki ko témoigner soutien na bango pour la défense ya souveraineté ya RDC. Chef de l'État akoko ba visite na ye mokolo ya mardi ba rencontre ya haut niveau pe ba quelques séances de travail na domaine ya coopération économique na bit ya ko contribuer na développement ya RDC. Qatar azali ko se positionner lokola potentiel investisseur na ba différents secteurs lokola transport, infrastructure, ba mine, énergie pe agriculture. L'Assemblée nationale, commission spéciale et élaboration, il y a règlement d'ordre intérieur, il y a Assemblée nationale pour la 4e législature à Soukisaki Moussala na Bango, lundi 4 mars, toujours dans il y a président honoraire Jacques Njoli, une fois de plus héritier Mapinde Mingulungu. Enfin, commission spéciale chargée, il y a élaboration, il y a règlement d'ordre intérieur, il y a Assemblée nationale, il y a 4e législature, et Silisaki Moussa Nango, lundi 4 mars 2024, misal examen, il y a rapport, il y a sous-commission, il y a relation interparlementaire, il y a extérieur et longona organisation, il fonctionnement, il y a cabinet, il y a membre, il y a bureau, il y a Assemblée nationale. Boyena Kobo Sanate fonctionnement ya administration parlementaire avant de déposer rapport final oyo na mesa ya bureau provisoire commission oyo batindi commission oyo ba pesi bango 72 heures pour na kosala toilettage ya texte ya rapport oyo ba kopesa na bureau ya plénière avant président ya bureau provisoire a convoqué prochaine plénière. Député national Jacques Njoli, président de la commission spéciale et règlement d'ordre intérieur, a talisaki situation na Kolobaboui. Basilisi examen, il y a 275 articles, il y a avant-projet, il y a règlement d'ordre intérieur, il y a Assemblée nationale, il y a 4e législature pour na sikoyo mosala, et kotin damana service technique pour na kosala toilettage, et présentation, il y a document oyo et kozala soumis, na bureau avant plénière aïe bana kosala yango. Boui rapporteur, il y a commission député national Geneviève Inagosi, yende a dévoilé qui ba conclusion na Kolobakaboui.
alobi lelo traité qui rapport ya sous-commission ya relations extérieures pe diplomatie parlementaire traité qui le sous organisation ya cabinet membre ya bureau pe ya administration misala oyo et salemi na ambiance moko kitoko ya représentabilité pe ya convivialité alobi tosilisi misala na ndenge moko ya malamu tokozonga mbala ya sima na plénière oyo ekozala consacré na adoption ya intégralité ya texte pe lisusu ya rapport ya bureau ya commission oyo bako transmettre na bureau provisoire avant programmation ya plénière mosala makasi esili kasi commission technique akozwa relais pour na kosala toilettage pe adoption na assemblée nationale pour na rapport final na tina wana topesi commission technique 72 heures pour na kosala misala. To poursuivre masona pour l'instant que Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde ye ayambaki na cabinet na ya mosala mokolo lundi 4 mars délégation ya Confédération africaine de football ya handball oyo et yaki kosola na ye ndenge République démocratique du Congo qui organiser 26e édition ya compétition oyo. Nadine Sona pesibino ba détail. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge ayambaki lundi 4 mars 2024 na cabinet na Yamosa na primature délégation ya Confédération africaine de handball. Bango bayaki pona ko se rassurer et paye ya Premier ministre ndenge discipline sportive oyo aponi République démocratique du Congo pona ko yamba 26e édition ya compétition oyo. 15 nations bakomi pesa rendez-vous na ville ya Kinshasa pona kobimisa champion oyo mikolo ezali koya pona discipline handball dame. Bosimba ke premier ministre a instruire ministre ya sport pe ba service nyonso bakomi pesa pona réussite ya likambo oyo. Boye na nouvelle philosophie ya président de la République chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona makambo etali sport na RDC eloko moko ekoki kosalama au hasard te. Boye sport mon côté ekoki kozala négligé ndenge ministre ya sport Kabulo atalisaki avant arriver na Kinshasa pona ko finir protocole d'accord pona likambo yango le 4 mars 2024 entre confédération représentée na président na yango Mansour Aremu pe fédération ya handball ya République démocratique du Congo représenté et pas ya président Amos Mbayo na supervision ya ministre des sports Kabulo mwana Kabulo délégation oyo ezalaki impressionné na ba nouvelles installations oyo euti kotonga makala mingi te na stade de Martyr yangonde et ko abriter compétition ministre des sports François Claude Kabulo mwana Kabulo oyo a livraki secret ya visite oyo na presse alobi ke Kinshasa azali ko susciter lelo intérêt à l'instance sportive continentale pour une organisation pe réussite ya 9e jeu ya francophonie oyo euti koleka ndeba tenaki ko présenter na premier ministre chef ya gouvernement délégation ya confédération africaine ya handball oyo e na Kinshasa pour na signature ya protocole d'accord oyo ezali kolobela organisation na novembre prochain ya 26e coupe d'Afrique des nations ya handball Topekan handball dame et kozana Kinshasa na ba nouvelles installations na stade de Martyr depuis que est organisé qui ba 9e jeu ya francophonie engouement ezali makasi Afrique mobimba ezali koningana moto nyonso alingi aya awa na unanimité assemblée générale ya confédération pe Afrique mobimba baponi ville ya Kinshasa pona ko abriter mbala oyo compétition yango na tina wana délégation eye avant bakoma awa na primature ba visiter ba installation na stade de Martyr boye bazala ki vraiment impressionné président azali vraiment fier ya comment na ba installation oyo digne ya compétition internationale président a confirmé effectivement confédération ba pesi kitus na RDC pona ko abriter compétition oyo ndenge asepeli ministre ya sport a insisté na mosala oyo esengeli esalema na ibandeli esengeli batia mosala liboso pona ko réussite makambo nyonso ekende liboso. Professeur Dan Kuba Takana ye akendaki mikoleleki kotika candidature na ye na seni po na poste ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Dan Kuba azani tentative ya réponse ilongo na Midjo Mabasi pe Igor Ntingi. Prof Dan Kuba ozanani. Nazali professeur d'université, nazali pe recteur ya université canadienne au Congo, surtout nazali un opérateur économique, peu consultant senior international, na travaillé na ba cabinet ya intelligence économique local alliance de BRICS. Pourquoi
koluka ko diriger ville province à Kinshasa. Ville na biso ya Kinshasa ezali aujourd'hui menacée na instabilité. Instabilité due na ba défi oyo ville ezali na yango lokola problème ya insécurité ya kuluna, tozali komona ba embouteillage, problème ya logement, problème ya salubrité, aussi accès na ba service de base lokola mai, lokola courant ou santé. En ce qui me concerne pour la ville ya Kinshasa, nazali na vision ya munene pour na ko répondre na ba besoin, aussi ko améliorer qualité de vie ya bana Kinshasa. Oya monene ezali défi ya démographie. Ba perspective na yo pe vision na yo pour la ville et province à Kinshasa ezanini. Tu as un projet ya mégalopole. Mégalopole, eza peut-être kombo ya sika batu bayoki na mégalopole et la kisi ndenge nini toko créer ville ya Kinshasa en partenariat na ba province environnante lokola Grand Bandundu, Grand Kasaï, na Congo central. Il faut qu'on crée une zone industrielle na Grand Bandundu, na Congo central, pe na Grand Kasaï autour ya Kinshasa, pe kotonga ville mususu ya Kinshasa, place ya kotonga ngo ezakaka na Maluku. Na soki totongi na Maluku, tokotala bilanga wapi, batu bakolia ndenge nini. Du projet ya mégalopole oyo toye nango pona bana Kinshasa parce que tozali na makoki ya ko mobiliser ba capitaux. Possible que professeur Dan Kuba a postulé na poste ya gouverneur ya ville province à Kinshasa, azabongo candidat indépendant. ABC Suite Hotel pe ba présenter ki ba appartement na bango pe ba nosa ki ba programme na bango ko banda jeudi ti mokolo ya dimanche. Reportage Edi Imbani. Kinshasa mwana Congo yoka. Hello bango bozelaki Hello Kwango bozelaki yango yeye. ABC Suite Hotel, Sheraton na Kinshasa. Et quoi awa na commune Lemba, désormais commune Lemba. Et suis véritable référence pour na bino ba mignon mikiliste. Même mata bino ba na mboka. Et sika kitoko ya kozwa vrai relax nde yango yo. ABC Suite Hotel, azobeta bango toro toro. Bondi melangai bana Congo que ABC Suite Hotel bokozwa mibangi na ba appartement veut dire ba suite kuba ya VIP confort ya dégâts ba chambre kutu koloba na hotel pardon ko pousse na hotel pour lixo ba sopeli bino kuna côté kuna ezalaka te baza na lounge bar bona bino obolingaka ba weekend bien assaisonné restaurant pezali avec ba cuisine nyoso okanisi esili tintin ABC Suite Hotel ezana mobangi na salle de fête pona ba cérémonie na bino nyoso ya ndenge na ndenge mariage coutumier civil pe religieux ba anniversaire pe misusu salle bien climatisée net ozana Canada akiti ya ba marié tika na yo nieke so yo wapi e bongo DJ awa aniataka net konono de fote nyuso kitoko esilite o ba maison commerciale pe ezali shopping nyoso elengi. Simba na ABC Suite Hotel chaque jeudi à partir de 13h30 ngingo boza na buffet, vendredi 16h30 karaoké, samedi 18h30 soirée et bongo dimanche pour na kosukisa ba 16h30 wana nde relax. Mona ABC Suite Hotel na Lemba Foire en face ya première porte africaine juste na croisement ba venir Lulo na de l'école kaka na makadam wana oza mobimbadi. ABC Suite Hotel ba Léopard de la Sap est-ce que on est kokaina wana Ana people la qualité et la différence. Tebeta bongo masolo ya fait de société pour nous que quartier m'appelle la paix na quartier 1 na commune ya Masina bazana etamoko ya babe makasi na o etalipon o eza côté kuna Yannick Musite qui a pesi bino ba détail. Bandeko bavandi na commune ya Masina mwa pont oyo bozali komona toyebite soki tobenga yango vraiment pont yango ezali kosunga bandeko ya commune ya Masina na quartier 1 oyo bavandi kuna pe ko traverser ko kende na quartier 5 mapela c'est-à-dire bango nyonso balekaka kaka na nzela oyo bozali komona
bongo mai ya ntsanga tango etondaka awa ezalaka likama pamba te mwa pont oyo bozali komona evindaka na ndenge ya kosakana te yo kotraverse wapi soki mai ya nsanga etondi okoleka nzela nini pont oyo batiela bango soki nani ayokelaka bango mawa ezali vraiment na se mai emataka likolo kutu yango ebungi bongo bandako ya nzinga ya rivière nsanga awa ezalaka pasi pe mawa soki rivière oyo etindiki mai bandeko nyonso bavandi bisika oyo bakimaka botala bino moko bandako na bango ndenge komi ezali ya kobeba na ndenge ya kosakana te bango balobi esengeli ba autorité bayokela bango mawa pona kotombola pont oyo et traverser rivière Nsanga pe ezali kokabola quartier 1 pe quartier 5 na commune ya Masina. En tout cas pour ebebi makasi pour eza kobeba transition itondi ndenge ezongoleka no sengi na ba député na biso bimi abong c'est pour vraiment moi ezati poto eleki makasi. Abong c'est pour vraiment pour tout le capitaine biloko na biso ndeto ke na boutique na batela na biso na bandako. Apona pont oyo vraiment pont oyo etungisi batu ekimisi pe batu quartier mobimba oyo soto tamboli kuna ozomona bandako kaka ya pamba batu bazate bandako ebukana partout donc batu bazate donc mai toluki bakonzi vraiment bakonzi mais batala biso na pont oyo kobanda prince kuna ti oya kokoma na pont oyo donc baya ko kire biso mai oyo bafongola biso mai oyo totikala kaka na masolo oyo etali fait de société mpona nzembo ke courant mai eza pasi mpona na quartier Badara na commune ya Ntili. Na quartier Badara, na commune ya Nsele, likambo ya pasi ezali kuna ezali likambo ya courant pe mai. Ba reporter ya Info Lingala ba betaki tour kuna ba constataki ba situation moko ya malamu te pona likambo etali courant insécurité ezali makasi awa na 18h ozali obligé ya kokima mbango kokota na ndako na yo pe molili moko eyaka na esika oyo ezali mawa awa na ville ya Kinshasa kokuta na ba situation oyo bana ya Badara balobi likambo etali mai pe awa kutu babosana bango bongo tangu ba reporter ya Info Lingala bakomaki sur place bango basepelaki mingi kobeta mbela enfin ke bakonzi ya mboka bayoka pe bango ba résoudre problème ya courant pe mai na quartier Badara na commune ya Nsele. Awa to na quartier Badara 2 commune ya Nsele to fandi awa tangu mulai alors kamba malonga ezalaka te to tungisama concernant makambo ya mai courant emonanaka te kaka ba promesse donc tozwaka eloko te alors yango wana to souffrir makasi omoni ke l'eau c'est la vie bosikoyo mai emonanaka te nini ka promesse donc tozwaka pe yango te eza eloko déjà ume bantu Badara oyo bantu banjango na tomona courant te tomona mai te donc tozana bosenga nango nde na moment oyo na mbula wa 2024 bakotela biso courant bakotela biso mai po ça nécessairement so mata biloko courant ezate po tozo bayeni courant ezate ozomona tozana susa courant na mai bakotela biso mai na courant pe eza pasi kuna na quartier Mikondo na commune ya Kimbanti ki ba reporter ya Info Lingala journal pour le peuple bakitaki sur place pe bakutana kina difficulté oyo mai pe courant ezali casse-tête ezali pasi na ndenge ya kosakana te tozali awa na quartier Mikondo na commune ya Kimbanseke population aleli pe balobi lolenge nini esengeli balela lisusu po ba autorité batala ba résoudre problème oyo evandeli bango depuis bamvula ebele na quartier Mikondo likambo etali mai casse-tête likambo etali courant casse-tête bongo eloko nini bakosala tangu phénomène kuluna ezali ko battre record na ville ya Kinshasa bango pe bazali épargné te soki osala kabisika mususu esengeli ozonga mbangu noki pona kozwa moto pe kokende sika yo vandaka po soki bazui après 18h awe ezalaka pasi bongo likambo etali mai base debriaka kaka bango moko pona kolukaluka ndenge nini kosaprovisionner na mai po régie des eaux abosana na ye bango abandona na ye bango ndenge bango moko balobi toza na commune ya Kimbanseke na quartier Mikondo papa toza na pasi ya kosakana te mai totoka kaka mai ya mabulu nde tomela mai ya mabulu ezobelisa biso na bana bakulu na koto oyo koloba kutu te bazokotela biso mpona nini mpona molili partout ezaka molili eza na ba 4 okutana kaka bakulu bazobotola mbongo mpona nini mpona molili tozomona pasi papa
tobanzi ke bana ya quartier Mikondo ndenge ba beleli ba autorité ba yoki bango pe ba kosala quelque chose pour na ko résoudre des problèmes ya courant pe mai na quartier oyo ba bengi Mikondo na commune ya Kimbanseke. Compagnie africaine d'aviation CA a présenté ma vœu de meilleur na bakilio na Enyos. Ah oui, atikala mfumu na mapate RDC, The King, Nkumu, leader, mfumu, compagnie africaine d'aviation Fly CAA, Mosala Salaka, kosepelisa ba passager na kitoko, sepelas na sepelas toujours, wana mission mi pesa, bakisa assurance ya sécurité na ba vol na enyoso, kasi tika tu bisabino que Fly CAA a mamika koko di koko na accent ko na ponctualité pe régularité na CAA ezalaka te o ba yebisi yo vol ekozana ba 9h yo pe oyena ba kifunda na onyoso okoma boye o elongwe 9h ekomi 14h embadi oya kobeta beta miso lokola kapopo na aéroport awa soki balobi 9h etikali 9h koya na yo kutu retard te po okolelebele pamba ponctualité nde affaire na bango et bongo côté régularité kutu tika na yo pardon po ba vol erataka te na ba fréquence nyonso ya ba différents vols na ba différentes destinations et ezalaka respecté kitoko. Ah, Fly CAA mojalisi bana mboka na bapaya esi bandima yo mfumu The King. Lancement il y a mois de la femme et Kosalema Mokolo il y a le 8 mars comme vendredi 8 mars Timokola dimanche 31 mars et pas il y a Agence nationale pour le développement de l'entrepreneuriat congolais au va organiser ba activité ndenge na cadre ya programme na bango Mwasi Day Dombendo Longwanza pesi bino ba détail. Sous les hauts patronage, il y a chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Anadek, Bazali Kosala, lancement, il y a moi de la femme entrepreneur, Oyoba Bengi Mwasi Day, Kobanda vendredi 8 mars, Kino dimanche 31 mars 2024, et Koyinda Mabe, et Kozala Pera contre Yaba femme passionnée du numérique dans Mitop Bibi Digi, Bakonkou, ya push avec AIM, Bakosa l'appel lancement, il y a plateforme numérique, il y a Anadek, moi de la femme, et Koyinda Nandenge ya Kosakanate, Anadek, Ezali Nini, Anadek, Ezali Bongo, Agence nationale de développement de l'entrepreneuriat congolais, Boyoka bien, ba enregistrement, Esi et Bandi, Yango Ezali Kosalema, na maison de l'entrepreneuriat et de l'environnement, na première illimitée, Yambala Oyo, Nde Mwasi Day, Anadek, Likambo ya entrepreneuriat, Yaba maman, Anadek, Likambo nde Yaba maman. Anadek, Likambo ba maman. Za posa olia potota kitoko pe ya qualité ba ki Protiva pesa na pona bino. Ah merci, Yabouine, bana nyoso baza kuringa. À la prochaine. Bouzala Kwarme, Protivap et tonne la protéine et énergie. Ah papa, merci pour les produits pour les enfants. Eh Bino, bote la baonine, bote na bodona Bino, vamos kansa bomba bonga. Bona bana na yo bakumarukura bana oyo. Faut laisser kabango, poto Protivap. Et ça va pota te. Allez, kamata. Bon appétit. Bana nyeso ba yaka Protivap. Ah, bah si kulia ya bango Protivap, ba bandi ba danser na bango ya ba bébé pro. Tala. Ba yango, chata kitoko ntoto makasi. Tukana mbimbi, oyo tukana mbimbi. Makusa, Protivap, poto kitoko pona ba bébé pro. Na 7e rue Limité Petit Boulevard Papa Griffe aza ko sala ba poto kitoko pe ya qualité kende ko découvrir yango. Papa sinangai e utako apio.
olingaka basapatu kitoko olingaka mokoto ya malonga oyo ekobimisa yo propre liboso ya bato nyonso esika eza se moko na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale na Petit Boulevard tala malamu yeyo collègue ya bato nyonso basalaka basapatu minene na mikili ya poto basapatu ya kitoko oyo bino boyebi yeyo ye moko ayebi mosala na ndenge akosakana te bato nyonso bayebi collègue ya Jimmy Weston azali kosala mokoto na ndenge akosakana te nayebi ke chef de l'État Fachi Beton oyebi nga na kombo oyebi nga na elongi oyebi nga na musala. Moi je pense que c'est déjà quelque chose de bon. Puis oyebi batezaki na Limete toki na premier ministre mozalaka nayo na musée oyo kota palais du peuple obenga ngai tokutana mais ti lelo ka ba blocage. Mais on a même la ministre là, ministre de la culture Azali, ministre de l'industrie Azali, ministre de la PMI Azali, PMR. Mais pourquoi tu es au Tchanga Maboko, on a bien diminué le taux de chômage. Pour nous les hommes, par contre, on n'a pas grise pour diminuer le taux pour encadrer jeunesse, pour transformer Bango, si on a pour ça la sapate. Est-ce que on a besoin de ça pour nous? Je ne pense pas. Automatiquement, à Oluka, Azala, responsable pour qu'il y ait des familles. Mais pourquoi? Dans ça, il était pourquoi? Dans ce cas-là, on a fait un Argentine au Bila. Adjoint ils allaient chez Koko Moulumba, fils gouverneur Argentine au Bila. Nous avons quand même bonne foi. Alors, Ngamoua, mais Bangati n'est pas chef de l'État. Il n'a pas essayé mon compte. Il a dit que ma politique, moi, ma caméra. Mais il fait qu'il bonne foi. Autorité nous suspend pas. Moi je pense que nous ça la effort et ça devoir on a dit nous on va devoir dans la salle sur le téléphone dans 7e rue place commerciale na Petit Boulevard place partie sur un peu monsieur mon ambassade de Dora Kekele pour mon dans la présence de la salle dans un bien organisé dans ça avec Kanda nous sous l'état le but de soutenir yo yango na bimisi mais il faut soutenir un gars. Bon, je comprends. Tant que client ne soit pas d'accord, on va soutenir Rio. Il faut Simba Science. Maintenant, dans Simba Science, on a vu la matin. Donc, je suis Ria Awa. Aux ala au sala fête, au dia batunion sur la fête, là t'as la pièce à Awa. Aux ala au mariage, là t'as Awa. Aux ala sapat qui a mon nez, le col à il. Il y a un ordinaire comme un roi et mort. De Kokao. Aux ala au le roi est mort. On est comme un bolide, le col à il. Il y a un en sala. Dans sa réparation, dans sa fabrication. Donc, na yebi musala comme il se doit. Ota qui battait ça. Oyoki adresse eza moko na 7e rue Petit Boulevard na commune ya Limete et pa wapi ba chaussures, ba sandales, ba mapapa ezali kosalema